ezali bafondi ya etuka ya nordi ya Kivu bayebazali kotambola na kosenga ete kimi ekoka kokota na Beni mpe bayimonisco bakoka kolongwa na Goma mobulu ezalaki mpe na Butembo kasi na engumba Beni awa masasi mabetaki moi mbemba bayiki kati na bafondi bazukaki asakoli Clovis Mutsuva moi Lukumba Lucha deja tokonte de blessé moko akomi na hôpital général bao opéré makolo na ye militaire moko ya FARDC a tiré ye masasi ba masasi ezo crépité partout na ville ya Beni. En tout cas comportement ya wana tozo condamné yango ba militaire ba oyo ba sengeli ko protéger population ko protéger territoire congolais ba bandi ko beta masasi ba population eza comportement bien été ngambo ya ye okambi etuka ya nordi ya Kivu a bien ki ba fondi ko vanda kimia utaingumba Beni irikasi mwisi on vio Afrique.